bana mingi oba zako kenda classe soki na kutani na bango bako mitunaka comment SG biso toujours prononcer CG et banda kindenge nini na expliquer bango na bi. En fait, ils allient code et sécurité de et indibiso na makambo tolobaka. SG, tout ça prononcé CG, tout ça compliqué bana. Na abréviation il y a sécurité na époque il y a deuxième république. Bazako koma secrétaire général S E accent aigu G E accent aigu Baza kota ngango CG. Mais ce qui yo au commis S point G point prononcé yango S G Bilanda landa oyo ya kolanda makambo ya sécurité ba yeba ke yo yeba oyebani na milieu ya sécurité CG bakomaka yango S E accent aigu G E accent aigu eza ba code yo bongoli yango ekomi CG vraiment tout ça l'attention na makambo wana et puis ba prononciation mususu oyo kota na ba langage na biso bois non eza bouilloire i eza na kati wana hémorragie olobi pe osilisi mwana nanga aza na hémorragie ezali hémorragie oyo toyokaka mingi mingi pesa nga allonge na ngai allonge allonge zani pesanga rallonge na ngai naza mwa molai lelo parce que eza lokola repétition tosala attention na maloba oyo ebimaka na minoko na biso okomona motu akalifie yo na lokola ignorant alors que yo angana oyokaki yango na motu mosusu boyebi ke bato mosusu baza kokanisa ke na viaduc ya matete na se mai ezali mai ezalaka te donc ezali viaduc e non pas pont matete natondi bino botondi